Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice mobali mabe o balingaka mwasi lolanga nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi Kabulo TV yo Lumière Kabulo réflexion réflexion double CD Fantomas engayo Balobi elala te, elamuka toujours. Balobi to s'abonner, chaîne eza moko. Ça c'est DJ Maboko, taka ngai na s'abonner. Bongo bino. Tomoni yango na YouTube toza wana moko kaka. Réflexion tobandela, réflexion. Réflexion lumière Kambolo. Yango wana ba like esala biso bien. Tozala na nsima na po esala G. Bongo toujours. Réflexion, réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne eza moko, bo s'abonner, bo s'abonner, bokozala déçu te. Lumière Kambolo TV. Et bonjour réflexion nga kombo na ngai frère Dani ça fait longtemps nasala su ba video te nalingaki na répondre na motuna oyo oyo na biso bapesi bien mobali soki awuti mosala alingaka akuta nini oyo mwasi asalela ye nga mpo na ngai na korépondre boye na part na ngai ngai vraiment nalingaka soki nawuti mosala ntango nazokota na porte kaka ntango nazokota so nakuti mare eloko ya liboso nalingaka ayamba ngai mwa bisou esalaka bien après wana okei osukuli soki osilisi ozongi oyo okuta deja table eza deja prêt ngai yango nga nalingaka na part na ngai. Ok, merci beaucoup, bye.